Uzamwana oyo Nzambe abota. Uzali mubimba ya tata Nzambe, kombo na yo eleki ngako onyoso. Tata loba banjelu basanjola kayo. Bandeko bana na Nzambe, balingami basi pe mibali na kati na nkolo Yesu Kristo, la chaîne de la télévision chrétienne, la révélation de Jésus-Christ, oyo ebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Tozali lisusu na esengo mingi ya koyamba bino na nzela ya mateya na biso oyo titre na yango ezali ete Noël ezali feti ya ba satana. Tope feti oyo ya Noël ezali ya satana. Boye balingami to kabolaki video oyo na biteni mibale. Boye eteni oyo ezali eteni ya mibale oyo tobengi na lopoto partie 2. Soki olingi omona partie 1 tope eteni ya liboso, to sengi na yo okota na chaîne oyo po ete okende kolanda yango. Boye na eteni yango to sukaki na elembo ya motoba. Na video oyo tobandi mbala moko na elembo ya sambo. Bandeko na biso elembo ya sambo elobi nini? Bongo toko senga na bino ete bolanda penza mateya oyo na bokebi mingi po ete na sima na yango oyeba nini oyo yo okosala po ete okokisa mokano ya Nzambe pe osepelisa molimo mosantu oyo a fongoli biso makambo oyo. Kolo apambola moko na kombo na nkolo Yesu Kristo. Elembo ya sambo ezali ete lokuta na kati na feti oyo. Balinga mi boleka lisusu kokanisa na kati na mokanda na Jean chapitre 8 verset 44. Yesu Masiya alobi ete tata na bino azali satana po ete tangu ye azali kobuka lokuta abimisaka penza motema na ye mobimba. Na feti yango ezakaka lokuta na lokuta nde lata feti yango. Lokuta ya liboso babambi le 25 décembre eza feti ya Yesu Masiya te, ezali nde lokuta. Lokuta mosusu oyo ya mibale ezali nini? Ezali ete Père Noël wana yetende moto apesaka bakado. Kasi ati envoûtement na ye epai ya baboti na kati na mokili basombaka bakado, bebisaka bana na bango ete Père Noël mutu azali kopesa bino bakado wana. Nzoka nde eza lokuta, moboti ya kosomba kado, butu alamuki, butu azui kado atina se ya sapin. Po ete mwana la mukala tongo akuta kado, nesika pesa Nzambe merci, mwana oyo akopesa merci pa na nani epai ya Père Noël. Balinga mi yango bakobenga idolatrie. Mwana akopesa merci na satana, nesika pesa merci na nkolo Yesu. Balinga mi lokuta elata na baboti na kati ya feti oyo. Po sepelisa mwana na yo sengeli yo okosa ye. Ndeko na nga na kati na nkolo Yesu Masiya. Po na kotalisa bino ete bébé wana ya Noël wana azali Yesu te. La Bible dit que Jésus-Christ est la vérité. Yesu Christo azali solo. Et bongo bébé wana soki azalaki Yesu. Bongo lokuta ya kubamba lisusu etamba na kati ya feti wana to na feti na ye penza. Wana ezalaki elembo ya sambo. Lokuta. Ndenge satana kosaki Adamu na Eva na elanga na Eden na nzete wana ebotaki mbuma ya kufa. Lokuta wana lokuta monene yango wana pe abamba yango na feti ya Noël. Kasi ezali pe na kosala masekite pona kobema bato nyonso bako sangana kana église wana ya lokuta oyo ezali église prostituée, la grande Babylone, mama ya kindumba na nzela église yango pose ya satan ezali ete amema bato ebele na lifelo. Nde lokuta wana yeba ete eza penza nde vrai lokuta ekomema bato na lifelo. Wana ezaki elembo ya sambo. Elembo ya mwambe sapin. Sapin wana nzete ya sapin ezali elembo
ya nzete oyo ebotaki mbuma na elanga na Edena. Video na mantam na ngonga oyo tokotsela bino video oyo Église catholique basala tope basali pona koyebisa biso sapin utaki wapi. Simana ndamu na ngonga. Alors elembo oyo ya 8 ezali ete nzete ya sapin ezalaka nde elembo ya nzete oyo ebotaki mbuma na jardin d'Eden. Mbuma wapi? Mbuma oyo Adamu na Eva baliaka. Oyo ememela biso pasi pe kufa na kati na bomoi na biso. Mbuma oyo tango baliaki yango batikalaka bolumbu. Ezali mbuma ya mabe emema kufa na kati na bomoi na bato na mokili. Nde sapin ezali nde elembo ya nzete wana. Pona nini baki kozela biso elembo ya nzete ya mabe? Pe bazwi mbuma ya omona kabatika bambuma ya pomme. Pona kotalisa ete mbuma yango nde Adamu na Eva baliaka yango oyo batiango likolo ya nzete yango. Pona koloba ete nzete oyo ya sapin nde ebotaki mbuma wana. Kasi wana ezali kaka elilingi, ezali image oyo bango basali. Pona kotalisa bino ete nzete ya sapin ezali kotalisa nzete ya mabe. Ndeko na ngai nzoka ndi na kati na Biblia elobi ete na mokanda na Genèse balingami na kati na nkolo Yesu na mokanda na Genèse chapitre 2 verset 9 Biblia elobi ete Yawe Nzambe abotisaki wuta na mabele banzete ndenge na ndenge kitoko na miso pe elengi na kolia pe na katikati na elanga ezalaki na nzete ya bomoi pe nzete ya koyeba malamu na mabe. Na kati na jardin d'Eden, ezalaki kaka na nzete oyo akufa te. Nzete pe ya bomoi ezalaki na Genèse 2 verset 9 ndenge tuza komona yango. Kasi pona nini Satan alakisaki Adamu na Eva nzete wana ya bomoi te, alakisi bango nzete ya kufa. Ndenge moko pe lelo oyo tuza kolutuna motuna pona nini Église catholique ekende kozwa nzete ya bomoi te po ekotisela biso na bandako ekeinde kozwa nzete oyo Adamu na Eva baliaka mbuma nzete ya kufa nde kokotisela biso na kati na bandako na nzela ya feti oyo balingami tofungola miso. Nzete wana ezali nzete ya kufa oyo wana ya sapeze lilingi ya nzete ya kufa oyo Adamu na Eva baliaki mbuma. Tokomona yango nzoka nde ezalaki pe ya nzete ya bomoi oyo ekomami na kati mokanda na Apocalypse. Na kati mokanda na Apocalypse chapitre 22 na verset 1 à 2. Biblia elobi ete au milieu de la place de la ville, wana na verset 2, ete na katikati na esika penza ya mboka kitoko na likolo et sur le deux bords du fleuve na ngambo nyonso tu mibale ya ebale, il y avait un arbre de vie produisant 12 fois de fruits, rendant son fruit chaque mois et dont les feuilles servaient à la guérison des nations. Matiti ya nzete yango ende ezali koleka kati na kobikisa na maladi batu nyonso tu oyo bazalaki na maladi to bakoki koleka kati na kosalela matiti yango. Nzete wana ya bomoi oyo tomoni na Apocalypse yango pe wana oyo tomoni na kati mokanda na Genèse chapitre 2 verset 9 oyo Biblia elobi ete Nzambe abimisaki banzete ndenge na ndenge kasi na katikati na elanga ezalaki kaka na nzete ya kufa te kasi nzete pe ya bomoi ezalaki. Kasi pona nini Satana amemaki Adamu na Eva na nzete wana ya bomoi te po ete balika kati na kolia yango? Motuna pe yango wana pona nini bakotisili biso na feti oyo ya Noël oyo ezali feti ya Yesu bakei kozwa nzete ya kufa baye kosangisa yango na Yesu pona kotalisa ete feti ya Noël ezali ya Yesu te. Wana ezalaki elembo ya mwambe, elembo ya libwa ya nef. Elembo ya libwa ezali nini? Ba décoration ya sapin, ba décoration oyo wana ya sapin. Soko sombi sapin, il faut décorer yango otia ba guirlande et tout ça. Ba décoration wana ezali koleka kati na kotalisa ba offrande oyo ba celte bato bazalaki kosambela moi bazalaki kopesa epai ya binzambi na bango oyo ezalaki moi. Tango Église catholique akei kozwa sapin wana nango nde eleki kati na kobongola elongoli bas babiloko ya kolia bazalaki kotia na nzete yango etie sikoyo représenter yango na ba guirlande to pe ba décoration wana. Ba décoration ezali kotalisa ba offrande oyo ba celte bato bazalaki kosambela moi bazalaki kopesa mabonza epai ya Nzambe na bango ya lokuta moi.
boye lelo oyo église catholique lobi osalis osombi sapin na yo mokolo wana ya fête yo folatisa yango ba décoration nzoka nde kosala makambo wana ezali kotalisa elembo oyo ba celte bazalaki kosala pona kolinga kati na kopesa mabunza na nzambe na bango ezalaki moi nzambe ya lokuta balingami soki yo kosala makambo ya faso wana yeba ete mokolo wana ozali kokoma celte yo ozali kokabwana na nzambe ndenge Adam na Eva bakabwanaki na nzambe bo yo zali kobanda mbula ya sika na nzambe ya lokuta oyo ezali celte oyo église catholique eye komemela yo nde église wana Bible ezali kolia kati na kobenga yango ndenge tomoni na kati mokanda na Apocalypse ezali la grande Babylone, la grande prostituée ezali église ya kindumba oyo ezali kosangisa bato na satana ezali komema bato na lifelo. Boye balingami totala video oyo to lakaki bino pona koyeba epai nini sapin euta pe bilembo wana ya bambuma nyoso tu wana ya fete ya Noël epai yango euta bongo sima tokokoba na elembo ya suka oyo ya zomi tokolanda yango yambo na lopoto pe sima na kolimbola yango na lingala tolanda. Bonjour à tous, ravi de vous retrouver. C'est le pourquoi du comment et... Vous sentez? Quoi, vous sentez pas? Mais si, c'est l'odeur des aiguilles de sapin. Eh oui, Noël arrive à grands pas et je suis sûr qu'un joli sapin orne déjà votre salle à manger. C'est bien, c'est ça l'esprit de Noël. Les enfants qui sont excités comme des puces, les cadeaux qui attendent dans le placard ou dans la cave, les décorations sur les vitres ou sur la porte, bref, ça enchante toute la maison et ça c'est chouette. C'est aussi l'occasion de découvrir la question du jour, d'où vient la tradition du beau sapin, roi des forêts dont on aime la verdure. La coutume remonte à très loin, bien avant Tino Rossi. Entre 2000 et 1200 avant Jésus-Christ, les Celtes fêtent la renaissance du soleil le 25 décembre. Du coup, ils prennent l'habitude de marquer le solstice d'hiver en décorant un épicéa, arbre symbole de la vie. Ils y suspendent des offrandes pour les dieux, qui sont des fruits, du blé et des fleurs. Bien plus tard, au XIe siècle, l'Église, qui se méfiait de ces coutumes païennes, décide de les christianiser. C'est la raison pour laquelle, à l'occasion des mystères, ces pièces de théâtre religieuses jouées dans les églises au temps de Noël, on voit apparaître un arbre chargé de fruits qui est placé au centre de la scène et qui représente le paradis. Mais la tradition du sapin est réellement apparue en Europe en 1546. Pour la France, c'est en Alsace qu'on en retrouve les premières traces, notamment lorsque la ville de Sélestat autorise officiellement à couper des arbres pendant la période de Noël. Pour les décorer, on y accroche des pommes rouges, le fruit défendu qui fait écho à Adam et Ève, ainsi que des confiseries et des gâteaux en forme d'hostie. Mais il a fallu attendre la fin de la guerre franco-prussienne de 1870 pour que les Alsaciens lorrains immigrés fassent connaître cette coutume liée à l'arbre à tous les Français. D'ailleurs, un proverbe de l'époque disait « Là où il y a une famille alsacienne, il y a un sapin de Noël ». C'est pour dire si c'est une institution là-bas. Côté déco, on peut se demander pourquoi on est passé des fruits aux boules de verre. Eh bien pour comprendre, retour en 1858. Cette année-là, une grande sécheresse, suivie d'un hiver très rude, ont privé les Vosges du Nord de tous leurs fruits. Du coup, un souffleur de verre de Moselle a l'idée de créer des boules de différentes couleurs, en forme de pommes, histoire d'égayer quand même le Noël des familles. Et petit à petit, la boule a pris le pas sur les fruits. Vous l'avez compris, le sapin a une vraie signification pour tous les chrétiens. Pour finir, je vous propose une anecdote insolite à propos de notre pape actuel, Benoît XVI, et du sapin. Figurez-vous que le Saint-Père a allumé à distance le plus grand arbre de Noël du monde. C'était en 2011 grâce à une tablette tactile. Il a déclenché les centaines d'ampoules du sapin de Gubbio, une ville du nord-est de l'Italie, un arbre qui fait 750 mètres de long et 450 mètres de large. Bon, c'est pas un vrai sapin, hein, c'est juste la forme d'un sapin qui est à flanc de montagne, mais il faut avouer que le symbole est quand même très fort. Sur ce les amis, je vous remercie de nous avoir suivis et surtout n'hésitez pas à partager cette vidéo, à la publier sur les réseaux sociaux, les blogs, les sites internet, bref. Merci à tous et à la semaine prochaine pour de nouvelles aventures. Ciao!
Mbote na bino banso bandeko na biso toza na esengo mingi ya kokuta na lisusu. Ezali émission na bino pona nini e na tina nini. Boye boza koyoka solo oyo ezali solo ya sapin. Boye Noël ezali koyamba mbangu penza na yebi ete pe na ndimi ete bosombi ba sapin botondisi na bandako na bino. Ezali malamu mingi kosomba sapin pe bosobi pe na ba cadeau bombi na ba bibombelo po ete bopesa bana na bino bana batundisi mina esengo baza kozala penza mokolo wana na motema moto. Lelo oyo tukoyokola ete bokoko ya sapin euta wapi. Bokoko ya sapin euta banda kala avant Yesu Masia abotama. Entre mibu 2000 na 1200. Bokoko yango euta na batu oyo bazale kosambela moi lokola nzambe na bango. Boye bango bazale kosambela nzambe na bango wana ya moi le 25 décembre po ete moi ezalaki kokende po ete malili otobengi neige ekota. Boye bango tango bakosala nzambe na bango wana moi feti topi baza kobelela ye bazalaki kozwa nzete moko balatisi yango babiloko ya kolia yango biloko wana ya kolia ekoki kozala bambuma ekoki kozala biloko kaka nyonso tu mutu azalaki na yango azali kobonzela nzambe na ye. Boye bango bazalaki kozwa bambuma wana pe biloko wana baza kokangisa yango na nzete yango mpona kotalisa ete babonzeli yango nzambe na bango moi to binzambi nzambi na bango. Boye nzete yango bazalaki kosalela ezalaki nzete babengi na français kombo ya épicéa yango bozomona wana na etanda. Kasi tango tokomi na 11e siècle église catholique oyo ezalaki kolinga bokoko wana te esepelaki ete ezwa bokoko yango ekotisa yango na kati na église ekoma pe feti ya bana na nzambe. Yango wana lokola ba télévision na tango wana ezalaki te église catholique ezalaki na bizaleli na le 25 décembre bango basalaka feti ya Noël bazalaki kosala ba théâtre oyo tokobenga na lopoto mystère. Alors bango mukolo moko tango bazwaki décision bakotisa bokoko wana na kati na église boye na tango moko bakosala milulu na bango wana ya théâtre ya mystère bato bamona kaka ete batie nzete moko wana na katikati. Boye bazwaki nzete yango batiaki yango na katikati penza epai bango bakosalela milulu na bango. Elingi koloba ete batiaki nzete wana mpona kotalisa ete ezali nzete oyo ezalaki na elanga na Edena na katikati na elanga. Na kati na elanga mpona kotalisa ete ezali nde mbuma oyo Adamu na Eva baliaki nzete na yango ezali yango oyo. Na France ebandaki na ville oyo bakobenga Célestat yango eza na Alsace. Batu bamona kaka ete bazalaki na bizeli mingi ya kosalela bokoko wana. Boye lokola ba Celte bazalaki kotia biloko ya kolia mpona kokabela kobonza banzambe na bango na kati ya nzete yango. Boye batu oyo église catholique bamonaki ete bazwa bambuma oyo tobengi bapomme oyo toliaka sikoyo bakangisaka yango na nzete yango mpona kotalisa elembo ya nzete pe mbuma oyo Adamu na Eva baliaki na elanga na Edena bakotia bapomme na kati na nzete yango. Kasi nzete yango toyebi ete ebotaka bapomme te nzete wana oyo ya épicéa to pe oyo nzete ya sapin ebotaka nango bapomme te. Bango bazalaki kotia yango mpona kotalisa bilembo ya bamakabo oyo bacelte bazalaki kopesa epai ya nzambi na bango to pe epai ya baklisto mpona kotalisa ete eza bambuma oyo Adamu na Eva baliaki. Kasi mpona nini sikoyo bato batiaka lisusu bambuma ya pomme te na basapin toko tuna mituna yango tokoleka kati na koyanola po siko tuza komona ete bato batiaka lisusu bambuma ya pomme te kasi batiaka ba pomme oyo bango basali na ba plastique yango tokoyeba tina. Boye ebandaki na 1858 ezalaki sécheresse ekotaki na mokili to pe na poto to pe na France ete biloko ya kolia ezalaki te pe bambuma pe ya malunga ebotaki te yango ete mutu moko oyo azalaki kosala azalaki kofabrike bamilangi bavere biloko ya bongo azwaki likanisi aleka kati na kofabrike bapomme oyo ezalaki bapomme ya baplastique nde yango wana bazwi batiaki sikoyo banzete yango po te eleka kati na koremplace bapomme oyo mpenza ya kolia yango tomonaka lelo oyo tango bakosala fete ya Noël bazwaka sapin balatisi yango bapomme oyo ezali ya baplastique oyo bato basali mpona kotalisa elilingi ya bapomme ya kolia elilingi ya babiloko oyo ya kolia oyo bacelte bazali kopesa babinzambi na bango mpona kotalisa lisusu elilingi ya bambuma oyo to mbuma oyo Adamu na Eva baliaki na elanga na Edena. Bino nyonso tu bososoli ete sapin ezali na ntina mingi mpona ntina na baklisto.
bandeko na ngai napesi bino merci mingi mpona ntina na koyoka ngai nasengi ete moko na moko amema masolo oyo mpe ayebisa bato nyonso ndenge journaliste alobi. Alors elembo ya zomi mpona ntina na kosukisa ezali ekeko oyo wana ya bebe ya Noël ye nde Yesu ya religion mondiale. Balingami na kati na nkolo Yesu Masiya totala video oyo ya suka oyo tozokoleka kati na kotia botala bebe wana to Yesu wana ya lokuta oyo Église catholique est présentée mpona ntina na religion mondiale, religion oyo ya Satana. Azali même ekeko oyo wana ezali ya Noël wana ezali ya bebe. Bandeko ta mosusu yoyebi te religion mondiale elingi koloba nini. Religion mondiale elingi koloba ete Biblia elobaki, Biblia elobi yango ete na tango ya suka Satana akosala oyo ye lingomba ya kosambela ekosangisa binzambi nyonso ya mokili po ye amvuma likolo na yango pona komema bato na lifelo. Boye Église catholique eresir kosala yango esangisi babinzambi nyonso po bakoma sikoyo kosambela Satana. Bandeko ba musulman basangana na ba bouddhiste basangana na ba soi-disant ba chrétien ya lokuta basangana na bato basambelaka Shiva, bato basambelaka binzambi ba maboko ebele o basambelaka vodou. Boyebisa biso bakosambela nzambe nini? Bango nyonso esika moko yango nde bakobenga ecumenisme. Nani amemi yango? Église catholique. Balingami na kati na nkolo Yesu Kristo totie babilembo oyo nyonso po ete biso na bino boleka kati na kotala Église oyo ya catholique ezalaka Église te nde ezali binzambi yango wana bakobenga nde Église catholique. Eloko ya liboso, eloko ya mibale ezali Église te kasi ezwi kombo ya Église yango wana Biblia epesi yango kombo ya la femme prostituée, mwasi ya kindumba, mama ya kindumba ya bosoto nyonso tu yango wana evandi likolo ya Satana nyama wana bozoleka kati na komona. Balingami pona kosukisa tango pende ezali ya okima mbango balobi ete alangwisaka bakonzi ya mokili na bato ya mokili na kindumba na ye. Botala bakonzi nyonso ya mokili basukaka kokende kuna. Balingami na kati na nkolo Yesu Masiya totie video oyo ya mibale toleka kati na kolanda bongo tosukisa. La mayor parte de los habitantes del planeta se declaran creyentes. Esto debería provocar un diálogo entre las religiones. No debemos dejar de orar por él y colaborar con quienes piensan distinto. Confío en Buda. Creo en Dios. Creo en Jesucristo. Creo en Dios, Alá. Muchos piensan distinto, sienten distinto, buscan a Dios o encuentran a Dios de diversa manera. En esta multitud, en este abanico de religiones, hay una sola certeza que tenemos para todos. Todos somos hijos de Dios. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Creo en el amor. Confío en vos para difundir mi petición de este mes, que el diálogo sincero entre hombres y mujeres de diversas religiones conlleve frutos de paz y justicia. Confío en tu oración.
We are called, as we like to say, to look into one another's eyes in order to see more deeply and in order to recognize the beauty of God in every living human being. Our advice is to make friends to followers of all religions. Muy importante porque mi vida religiosa se enriqueció con explicaciones de él. Se enriqueció muchísimo, ¿no? Y supongo que también algunas mías, ¿no? Bueno. Fue nuestra vocación religiosa la que propició el que nos encontremos en la vida. No matter from which side of the mountain you are climbing, we should be helping each other so that we can all get to the same place. So there is need for people to make friends. وألا نبحث عن أوجه الخلافات التي تختص بكل طائفة عن الأخرى. Personal contact, personal friendship. Then we can exchange deeper level of experience. Honor other religions like you do your own. We need to get together and know one another, just to discover and explore those commonalities. That starts a process where prejudices go away, where new insights are born, and where basically hope is born. It's not complicated. And I would say to everyone, start with sharing what we all share, which is the pleasure of conversation. One of the wonderful things about spending time with people completely unlike you is you discover how much you have in common. The same fears, the same hopes, the same concerns. I think I'll keep it very simple. It's probably time to talk less, listen more. അങ്ങനെ വിശ്വസൗഹാർദ്ദ ഒരു യാഥാർത്ഥ്യമാകട്ടെ. tokotanga na lingala. Santu Papa atie likanisi moko ya sika na nzela na misala. Po na tina na komema mokili mobimba na kusambela esika moko yango ezali lokola ndobo ya mbisi oye abwaki na kati na mokili. Na bongo batu oyo bakosangana moko na moko akobondela nzambe oyo ya ye. Ndenge ekomami wana na etanda soyons amis. Elingi koloba ete biso banso tozala baninga. Boye likanisi yango ezali lokola malamu pe kitoko na miso, kasi na kati na yango ebombi poison to pe ngenge ya nyoka. Boye Santu Papa abandi koloba. Na bato banso ya mokili oyo basambelaka ba Kristo nde baleki ebele. Yango esengeli epesa makasi na bato banso basambelaka na mokili ete bakoma kosololaka bango na bango. Ngai na ndimelaka Buddha. Ngai na ndimelaka Nzambe. Ngai na ndimelaka Yesu Kristo. Ngai na ndimelaka Nzambe oyo kombone ezali Allah. Boye bato mingi bazana makanisi na bango moko na moko pe azali pe na lolenge oyo ye andimaka ndenge mosusu. Luka Nzambe to pe okutana na ye ata pe na ba lolenge mosusu. Na kati na mokili babiyamba to pe ba losambo ezali mingi penza koleka. Iso banso tozali se bana ya Nzambe. Lukutande akosi. Boye mama oyo azwi maloba pe alobi ete ngai nandimaka bolingo. Mokonzi ya bayuda pe alobi ete ngai pe nandimaka bolingo. Mokonzi ya bamizilima pe alobi ye pe alingaka bolingo. Pasteur to pe sango pe alobi ete ye pe alingaka bolingo. Boye Santu Papa alobi na tse elikia na ngai epai na yo po ete yo oyo leka kati na koyebisa bato nyonso makambo oyo. Po na sanza oyo esengeli ete masolo ya solo penza ebanda kosolola na kati na basi pe mibali ya babiyamba bokeseni. Lokola ya Buddha, lokola ya bayuda, lokola ya bakristo. Nde bongo alobi ete tomema banso bambuma oyo ya kimia pe ya boyokani. Tolanda ya mibale. Ndenge bakomi wana na etanda ete
bakonzi ya biyambi nyonso ya mokili basangani mpe bakosenga na bato banso basala bakoma to mpe baninga na baninga. Moto ya liboso alobi ete tobengami biso banso ndenge toza koloba yango totala na miso po tomona penza na kati na mozindo. Bongo nde tokoki komona bote ya Nzambe to pe kitoko ya Nzambe na kati na moko na biso. Oyo ya mibale alobi ete tozali kopesa toli ete esengeli na biso banso toleka kati na kokoma baninga biso na bato ya biyamba mosusu. To pe bato oyo basambelaka Nzambe oyo bino bosambelaka te. Boye ya misato ezali santu papa ye alobi boye ete yango ezali na ntina mingi penza po ete bomoi na ngai ya losambo ekomi penza na bozwi mingi. Po ete mateya oyo ngai nazwi kouta na biyamba mosusu to binzambi mosusu epesi ngai penza bozwi mingi ya boyebi na ndimi pe bango pe epesi bango lolenge moko oyo ngai napesi bango. Boye moto oyo ya mine oyo ya moyuda alobi boye ezali mpona ntina na biso tosambelaka nde esali ete toleka kati na kokutana. Moto oyo asambelaka binzambi ya baindien alobi boye atako ngomba yo zali komata ezali na bokesi na oyo ngai nazali komata esengeli biso na biso toleka kati na kosalisana. Boye po ete moko na biso akoma na suka ya ngomba esengeli ete toleka kati na kokoma banso baninga. Boye oyo ya motoba alobi ete esengeli na biso tolongola nano misu na oyo ezali kosala bokeseni na kati na biso bo oyo tosambelaka totala bokeseni na biso te pe totika koluka bokeseni na kati na biso tolongola miso na biso na oyo ezali kokabola biso. Boye moto oyo ya Buddha babengaka Dalai Lama ye alobi ete kokutana moko na biso pe bolingo to pe boyokani to pe baninga ekoma na kati na moko na biso. Po ete bino bozwa oyo ezali kati na nga biso pe tozwa oyo ezali kati na bino esengeli tokutanaka tosanganaka tozala bomoko. Moto oyo ya mwambe ya binzambe ya baindu alobi boye esengeli kondima pe bonzambe ya baninga ndenge yo olingaka bonzambe oyo ya yo. Boye oyo ya libwa ya bamizima oyo alobi boye esengeli na biso tosangana pe toleka kati na koyeba na biso. Ezali kaka po ete toleka kati moko na biso aleka kati na kozwa makambo tuza na yango bomoko oyo ekokani biso na bino. Oyo ya zomi oyo ezali mama oyo ya pastaki ya lobi boye soki tosali bongo ekosala ete ekolongola kati na biso makambo oyo esalaka ete tozala na koyokana te. Boye ekosala ete tokozwa makambo ya sika pe ekopesa lisusu eliki na kati na biso banso. Boye moto oyo azomi na moko azali pasteur ya église évangélique ye alobi boye eza nango pasi te po ete esimba esengeli ete banda nano kopesa epai ya moninga oyo oyebi ete ekokani na kati na bonzambe na bino pe bonzambe na bango. Ata lisolo ya pamba esalaka elengi. Boye oyo azomi na mibale azali mokonzi ya bayuda ye alobi boye eloko moko penza ya kitoko oyo esalamaka tango bozali esika moko na bato oyo bazali kobondela biyamba bokeseni. Eloko yango ezali ete na kati na kosolola bokomona ete bozana makambo oyo ezali ya kokokana. Na kati na yango bokomona ete bozana makambo bobangaka bino mibale ndenge moko, makambo bino mibale bolikaka ezali ndenge moko, pe likambo oyo bino bozali koluka kati na koluka bino mibale pe bozana yango pe ndenge moko. Boye azomine misato azali mama oyo ya Buddha ye alobi boye ngai na kozala molai te. Tango ekoki po ete moko na biso azala moto ya kowelaka koloba te me kasi kowela nanu koyoka moninga. Mama oyo ya suka ya zomi na mine ye alobi boye ye abondelaka baindu binzambi ya baindu alobi ete esengeli penza bolingo pe bomoko na kati na biso banso na kati na mokili ekoma penza likambo ya solo. Boye bandeko mpona kosukisa tolobi boye ete ndenge toutaki komona ete Yesu oyo wana ya Noel azali Yesu Masiya te oyo akufaki na ekulusu. Yesu oyo ya Noel azali Yesu ya ba Satana ndenge touti komona yango. Yango wana Église catholique oyo asalaki ye apesi ye ete kombo ya tata na ye azali Père Noël. Eloko ya liboso eloko ya mibale ye wana nde balakisi biso ye azali Yesu oyo ya religion mondiale
to pe ya losambo oyo ya satana oyo ezali kosangisa binzambi nyonso ya mokili pona tina na kosambela esika moko toyebi te soki bakosambela nani po ete nzambe akela likolo na se aboya eloko wana basangisa ye na binzambi mosusu. Boye na kati na mokanda na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14 à 18 bien le biboye. Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Bo sangana te na bato oyo basambelaka nzambe ya solo te, car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Boyokani nini ezali na kati na boyengebene pe na makambo ya masumu? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Tope boyokani nini ezali na kati na makambo oyo ya molili na makambo oyo ya bonzambe? Et quel rapport y a-t-il entre Christ et Bélial? Boyokani nini ezali kati na Yesu Kristo pe na Satana? Ou quelle part a le fidèle avec l'infidèle? Tope moto oyo azali kosambela nzambe na kati na solo mbando na ye tope bozwi eloko nini ya malamu ya koyikoleka kati na kozwa na lisanga na baye oyo basambelaka nzambe ya lokuta. Na verset 16 Bible elobi boye. Quel rapport y a-t-il entre les temples de Dieu et les idoles? Boyokani nini ezali kati na tempelo ya nzambe pe na binzambi? Car nous sommes les temples du Dieu vivant. Po ete biso tozali tempelo ya nzambe oyo ya bomoi, comme Dieu l'a dit. Ndenge nzambe alobi yango. J'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Na kovanda pe na kotambola na kati na bango elongo. Je serai leur Dieu, na kozala nzambe na bango, et ils seront mon peuple. Pe bayoana bakozala kibota na ngai. Verset 17. C'est pourquoi yango wana sortez du milieu d'eux, bobima na kati na bango, et séparez-vous, dit le Seigneur. Peboleka kati na kokabwana na bango, yawe nzambe alobi bongo. Ne touchez pas à ce qui est impur, bo simbate oyo ezali mbindo, et je vous accueillerai, ngai na koyamba bino. Je serai pour vous un père, na kozala pona bino tata, et vous serez pour moi des fils et des filles. Ngai na pe bino bokozala pona ngai, bana na ngai ya basi pe ya mibali, dit le Seigneur Dieu Tout-Puissant. Yawe nzambe na nguya nyonso nde alobi bongo. Bandeko na biso, to uti koleka kati na komona eti nzambe alobi to bima na kati na bango. To sangana kate na bae oyo, bazali kosambela binzambi, to pe ba kosambelaka bikeko. Ata Yesu wana ya Noël lokola batay lokola basala ye azali ya ekeko balakisi tata nde Père Noël tokoki kosangana na babinzambi wana te tope kosangana na ba Yesu ya ba façon wana po ete azali Yesu ya solo te oyo akosala makambo wana nzamba alobi ete akokabwana na ye yango tokoloba ete Yesu wana ya Noël azali Yesu ya solo te azali Yesu oyo ya binzambi azali Yesu oyo ya religion mondiale nzamba alobi ete tobima na kati na bango bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Masia tozali koloba te ete toleka kati nako sololaka lisusu na bato oyo ya bato ya mokili te non pa tosalaka na misala tosalaka na bato lolenge na lolenge moko na moka bondelaka nzambe na ye wana ekipaka biso te po toza kosala tosala na kati ya misala ona mosala noyo osalaka likambo ezali te tokosolola na bango pe tokosunga bango soko moni na pasi po Yesu Masiya alobaki ete bokanisa lisusu lisese oyo ya le bon samaritain kolo Yesu Masiya alobaki ete tosunga bato nyonso kotala te azali moindo to mondele to kosunga prochain na yo Biblia esengi yango tosungamaka kasi likambo oyo ya kosambela lingi koloba ete epai ngai nazali koleka kati na kobelela nzambe oyo ya solo nasangana na ba oyo bato ya binzambi te Biblia nde lobi yango balinga mitango ezali penza kokima mbango ezali pasi pe mawa mingi nde bongo na kati na mokanda na Apocalypse chapitre 18 verset 4 Biblia lobi ete et j'entendis du ciel une autre voix qui disait penoka ki mungongo mosusu kouta na likolo sortez du milieu d'elle mon peuple bobima na kati na bango libota na ngai afin que
vous ne participiez point à ces péchés. Po ete bino boleka kati na kosangana te na masumu na bango. Et que vous n'ayez point de part à ces fléaux. Po ete bino bo betama te ndenge lokola bango bako betama. Nzambe akoyebisa biso ete tobima na kati na bango. Tobima na kati na binzambi nzambi. Nde verset oyo topi ba verset oyo misato oyo esala ete tobima. Oyo ebimisa biso na kati na binzambi nzambe ya minene lokola ba église wana catholique. Po ete ezali te église tope religion mutu ebikisa biso likolo na ekolosu. Ezali religion catholique te, ezali religion protestante te, ezali église de réveil te, ezali église évangélique te, ezali pe ba binzambi oyo pete ya religion mondiale mutu ebikisa biso te, non. Eza Yesu Masiya nde abikisa biso likolo na ekolosu. Yango alobi na biso to bima na n'importe quelle religion oyo binzambi ezali. Boye ma verset oyo misato oyo ezali verset ya 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14 à verset 18. Oyo ezali Apocalypse chapitre 18 verset 4. Oyo nzamba azoloba ete to bima na kati na ba religion oyo ezali kofukamela ka ba bikeko. Oyo ya suka wana tulobaki ezali na Exode 20 4 à 6. Oyo nzamba pekisi ete kofukamelaka babikeko ndenge église catholique to pe biyamba oyo mususu etondisa ebele to bima na kati na yango ko bandeko wana tokomi na suka tikete nkolo Yesu Kristo apambola moko na moko na kombo na nkolo Yesu Masiya. Merci. Balingami kati na nkolo Yesu, soki bolingi bomona bamateya na biso na kati ya YouTube, esengeli kobeta awa na moteur de recherche CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Boye, bokomona ba chaîne oyo mibale ekobima na esika ya liboso penza. Bongo, bokoki kopona chaîne oyo CTVC, la révélation de Jésus-Christ ya lingala, tope ya français, elongo na bamateya na yango penza. Bokoki pe kosabone po na kobanda kozwa basignal soki totie mateya ya sika. Bokoki pe koklike awa na elembo oyo ya mosapi ya loboko po na koloba ete na sepeli. Boye YouTube akotindela pe bandeko oyo nanu bamoni mateya oyo te po na ete bamona pe balanda yango. Ezali façon po na bino pe ya kopanza sango malamu ya nkolo Yesu. Balingami na kati na nkolo Yesu, tozali kosala musala na Nzambe po na mbongo te, kasi ya ofele. Lolenge oyo nkolo na biso Yesu Kristo alobaki na biso ete na mokanda na Matthieu chapitre 10 verset 8, na pesi bino ya ofele, bino pe boleka kati na kopesa ya ofele. Boye, chaîne oyo ya télévision chrétienne oyo eyebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ, elobi na bino ete Nkolo Yesu alingi bino mingi. Boye bandeko na ngai, tokutana na ba video oyo mosusu. Nkolo apambola moko na moko. À bientôt. Tata luba bonjiru basanjura ka